Batata, ba mama, liba, ezali nanga liba kulinzenga, koza liboso na bino pona kopesa bino, basango ya mokolo mwalelo, bipayi banso, bozi libaku, ya kolanda sango na biso ya journal télévisé lokole ya Congo, na pesi bilombo tetika, tofungula ngone, kolo Belgique, pona koyebisa na bino ete tata mokonzi kolo Félix Antoine Tshisekedi, azalaki na masolo elongo na ndeko Alexandre Lecro, mokambi ya mbula matari ya kolo Belgique, tolanda yango na makoki ya Florin Benga. Nanzela ya lisolo li yazraki na yango elongo na mokambi ya mbula matari ekolo Belgique atope premier ministre belge ndeko Alexandre Decro tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na moninga wa ye balekaki bongo na kolobela makambo maiki me matali mingi penza boyokani kati na bikolo bibale ekolo Congo démocratique mpe ekolo Belgique makambo matali intérêt commun situation sécuritaire monyere mo ekolo Congo démocratique. Oli Bakuliango, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, alekaki na kotali sa polele mokano moye Congo démocratique ezwi ya koboya masolo elongo na ekolo Rwanda pe badongolo misio M23 koyoka ye koloba tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachibeton ayebisaki te likambo etali sanction tope kopesa etumbu yango ezali eloko kaka moko oyo ekoki kosala te dictateur Paul Kagame akoka bongo kozo Gansima, c'est Olibakuliango, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tata mokonzi ya République démocratique du Congo, et longona ndeko Alexandre Decro, premier ministre de l'école Belgique, ba mekaki pe kolobe likambetali bibemba na tope accord eye, lisanga ya bikolo ya mpoto tope Union européenne, ba otaki kotia maboko longona ekolo Rwanda, likambo liango pe lobamaki onte ya bokutani boye. Et paye sous boye bakate, premier ministre belge ndeko Alexandre Radeko, alekaki penza na kofunda tope ko kondane makambo matali ingérence extérieure na République démocratique du Congo. Pe pa Yesusu Alexandre Decro alekaki bongo na kotombe la bonne chance na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo ya mande ya mibale kolandisama na makambo maye mazali kozela ye mpote ya kokisa yango. Nsima ya bokutani boye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na hote na ye balekaki bongo kozela na mosala elongo na badelegation na bango. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Molulu ya bokoti pe bobimi eyesalemaki epai ya bandeko ya MONUSCO pe la police nationale ekolo Congo démocratique mosalemaki mokolo mwalelo na lokalite ya Kamanyola netuka ya Sud Kivu tolanda yango na Chitelse. Mokami molandi ya ONI ekolo Congo démocratique bitu keita azongisaki mokolo mwalelo ya le 28 février base ya MONUSCO oyo ezalaki na lokalite ya Kamanyola netuka ya Sud Kivu na maboko ya la police nationale congolaise. Likambo yango esalemaki liboso ya ba responsable ya agence ya fond et programme ya Nations Unies ba représentant ya mbula matari ekolo Congo démocratique commissaire général adjoint en charge et en charge pe appui et gestion ya PNC pe mokambi intérimaire et tout cas ya Sud Kivu oyo azwami na Kamanyola territoire ya Ulundu bosenge koyeba ete base eye ya mission onisienne ezaki na maboko ya ba casque bleu na bandeko ya ekolo pakistanais etinda na bango ezalaki pona kobatela bana mboka ya cité ya Kamanyola oyo basalaki mobutu kumi bale kuna. Olibaku yango kobanda mokolo ya lelo ya le 28 février 2024 quand eye ekomi na maboko ya unité d'intervention ya la police nationale congolaise pe mission na bango ezali pona kobatela bato pe biloko na bango lolenge mapinga ya MONUSCO basalaka mosala moye pona bana ya Kamanyola etina eye batikeli bapulusu tobandi ete bakosala mosala na bango malamu ezala tena esika ya kobatela eko ma esika ya koyokisa bana Kamanyola pasi. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na songo talibi ya mbabo sengeli koyeba ete mokambi ya eyamba ya bulamuki ekolo Congo démocratique pasteur Dodo Kamba atiki ebonga na ye ya kokamba lisangali na mokolo malobi moleki tolanda yango na JTC.
Yamba ya bola muki tope église de réveil oyo mokambi na bango na kombo ya Dodo Kamba oyo azalaki mokambi évêque général pe représentant les gars ya yamba ya bola muki atiki ebonga na ye ya kokamba e yamba ya bola muki uta mokolo mwalobulo lekinde akendaki kokotisa mokanda ya botiki ebonga ya kokamba lisanga lina na ministère ya justice et des gardes sceaux kasitina ya kotika ebunga mai atalisi ya ngote pe alobi ete ezali likambo oyo eza personnel busenge koyeba ete ebunga yango ekomi na maboko ya eziba ya mapya lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bosenge koyeba ete bana yenguma mokonzi Kinshasa bapesi makanisi na bango tina ya makanisi na bango na tina ya mwana mboka Jean-Jacques Mamba oya komi na ngambo ya Corneille Nangaa tolanda bango na ilobeli ya Laetitia Basingo. Azalaki molobeli ya bana ekolo Congo démocratique ngambo ya Assemblée nationale. Lelo oyo akei na ngambo ya Corneille Nangaa mpona kobundisa Congo démocratique na lisanga ya bango ya batomboki okombo Alliance du fleuve Congo AFC obokuse. Yenani Jean-Jacques Mamba oyo RDC esali mingi mpona ye na boye bana ya Kinshasa bakanisi nini mpona yango yoka lokole. Vraiment, ezo sa la passe pe mawa oyoka basango ya bongo mwana mboka a travers mboka na ye pona bintere quelconque andima aske ndeko na ye akufa pona juste bintere personnel. Alors eloko ya bongo eza bien te pe moto ya bongo esengeli biso pe to renier ye ndenge ye pe a renier mboka donc azo mérité amour na bibi société pour ça considérer le corps la ennemi. Bon, il conditionne personnellement esa malamuté. Alors ba réactionna esa malamuté. Mais to senga na gouvernement na biso. Ba ko ka ko miser mbongo pona armée. Ba mekana ko revoir budget ya armée. Parce que le lot omona trahison ezo uta na kati ya armée na biso. Ya solo, loboko oyo eleisa yo babwakela ka yango soite. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende na quartier Kingabwa komina limete pona koefisa bino ete balabala Kulumba e baby makasi penza pe komi kopesa kokoso epa ya bana mboka tolanda masona lokole ya Dedi Mwishinga. Balabala Lumumba na quartier Kingabwa uta komini ya limete ezali ya kobeba ya makasi. Talatina moko mwa lelo elobeli ya journal televizio ekole ya Congo ekitaki esika ena mpona kosunga buku bana mboka bavandi ya balabala ena na tina ya likambo ya kobeba ya balabala Lumumba uta komini ya limete mingi mpenza na quartier Kingabwa. We elobeli ya journal televizio ekole ya Congo boko bana mboka batalisaki kokose bazali komona mikolo miye uta balabala ena esi ebeba. Ela oyo toyebite tobatya momiso aja omoki banawa banawa tokokonsa banzela tomona tera te banawa bamitera te oyo toyeda inene maamba tera te oyo eza na diatoboi me awa pena tonwutkaa oyo tolekaka na mute kolo obongisa po tobanoleka na tandana me tomona toyiso eza mate je koko bisi gouverneur 0 mètre maman mazaiba 0 mètre rangi yango bali omona baoka kola mama puta me baole batenge njela baole ka eza mabe donc na mo ude lo mo wolo bali oui parce que les autres te ka to komi ka mbula sura et beti mai fetun solution zalité quand ba osala ba kriti a misala eza la po ke choto za be misala ba bandi kuna c'est bien ba sala ngo mais o eza zela munene. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Population, basse à la vraiment moussala.
Ya solo tolike telikansi liye vice-gouverneur azwaki ya kubongisa kache kingabwa akoye babongo na kuchanga misala pamba te bana mboka baibavani na balabala Lumumba bazali konyokoma na tina ya kubeba enjela ena kota lolenge bambule zali kolandala mikolo miye lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Tolongwa na komina limete toke na komina sele mingi penza na karte ara repona kwa ebisa bino ete bafandi ya ngambo ena bazali kole ya na pinzoli na miso pambate maimai bazali kosalela ezali penza malamu te tolanda yango na erite tubilandu. Mai ya petwa na karte arare komina sele kuma penza libaku pona kozwa mai ya petwa ya malamu. Talatina kamera ya journal televize lokole ya Kongo ekitaki pona kosolola na bana ya rare na tina likambo yango. Na yango toyoka bango ndenge babeti lokole. Wa mingi, kutala kutoyo model tuzo vivra ezamwa pasi. Malgré tout ça, bah, kambia karte, mais on a fait tout pour la kotoyo, pour la koluka kobongisa, pour voir kaba foulu, pour placer bon. Mais ça capasi moi ko sa bilange zate ba mama moi ba to kama ezate parce que ndele za mabe donc tout ça na moyen ko tu ya ko vivre ko to mala mo ezate donc yango to me kan pe biso population ko sensibiliser bango bo ya na basaki to sa bo ko to luka ko bongisa ne fils que to zo atanze la ya ko le kapo na ko kitana se ko to kapé mai na se bo eza mo pasi ko ba pompi ko to ezate oui li kambo mai mama le fils eza li kambo monene mai ya komela na ya kosalela soto zina no oyo etali ya komela na misala ya ndaku ya kusukula eza penza te epi ba mai lokola ba forage ye bana mboka ba monike kote ya biso moko entreprise ya mboka na kotanga kombote e bazo sunga biso penza te ba pesa biso mai ba forage ye ba komi ko chaba forage me ba forage mususu ezo refund na ba norme te bisika bazoko zongweza bisika ba toilette ya fortune ezalaki mais batu bazo sala kaka ba mai wana ezo kobelisa efua et puis ceux qui te vota la o ya mocho les ezo kokita eza na problème plein de microbes chargés de microbes bisika wana mai mbule beti ba toilette efungwami ezo kokita bakambi ya régie de zo esengeli na bino kosala manso pona kopesa esengo epai ya bana arare basepela po ete mai oyo eza petwa te ekoki komema bokono lolenge na lolenge lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Na sango etali page rose bosengeli koyeba ete libota chimungu bazali na esengo kuya kosepela mokolo ya mbotama ya mwana na bango na kombo ya Rayon Mwika chimungu tolanda yango na héritier. Na sango ende tosukisi basango tolengelaki mpo na bino mokolo malelo sima kamera ezalaki Olivier Longwango na realisation ezalaki Fiston Atunga Christian Banjolo na bokambemi ya Florin Benga pe basanga lelo bongisa makina Fabrice Ngude Longo na bango totombeli bino bolandi malamu ya manaka kana Congo Television ngana bino tokutani poso mozali koya botika na malamu. Avis de recherche. Monsieur Atunga Fiston, agent à CCTV Ralico, est à la recherche de son frère Exocé Ilunga, joueur de football, résident commune d'Engili au quartier 1. Porté disparu dimanche le 25 février 2024. Il prie toute personne de bonne volonté qui aurait aperçu M. Exocé Ilunga de bien vouloir lui contacter au numéro 089 79 42 900. 089 79 42 900 ou au 099 88 99 552. 099 88 99 572. Fiston Atunga, agent CCTV, Ralik, est à la recherche de son frère Exocé Ilunga, joueur de football, résident commune d'Engili au quartier 1. Porté disparu dimanche le 25 février 2024. Il prie toute personne de bonne volonté qui aurait aperçu M. Exocé Ilunga de bien vouloir lui contacter au numéro 089 79 42 900.
099 88 99 572.